Pamela Shekola akendaki bisika Kofi Olomide na sindileke basalaki mwa présentation babwaki epe libanga mibali bazalaki ebele basi moke alors bandeko mibali boyebi Pamela Shekola boyebi pe vi na ye bosala bisalela mwanza te nazobenda bino bandeko mibali pona ndimi pete Pamela Shekola mokolangwa bimaki ye moko mais ye Pamela Shekola au moins toyebi oyo azali toyebi vi na ye sentimental na comportement nga nazobenda nde yo ndeko mobali matoi libanga ya soin le grand mopao abwaki Pamela Shekola mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Chaud dehors, mettez le cœur. Ah. Mettez le cœur. Bandeko mibali bokutanaki na oya biso Pamela Shekola alors boyebi Pamela Shekola lelo oyo azokokisa 40 ans tosa kokisaki boyebi Pamela Shekola azali toujours mwana mwasi oyo aza na posa bolingo tout le temps yo ndeko oyo ozana Pamela Shekola sikoyo to oyo okoya na vie ya Pamela Shekola en tout cas toyoka yo to un jour otie kamera obando finga Pamela wana tokotorizango te ata aza na ngambo mosusu sikoyo aza toujours ya biso équipe nationale pe azali ya biso na kati ya internet soki le grand mopao abwaki ye libanga asengeli ye bajeme botya bajeme azosala yango mpo kaka aza Pamela Shekola te azosala yango mpo awuta na super talent ya Karine Mokonzi la Baronne mpo ntango mopao mokonzi aza kotanga kombo ya Pamela Shekola azo référé directement na Karine Mokonzi tango le grand mopao azoyebaki fi oya yawa batunanga makambo to bafilmenga eza Pamela Shekola ayebi ezali pona Karine Mokonzi la Baronne alors lokola Pamela Shekola amemaka griffe Karine Mokonzi na vi na ye yo ndeko mobali koya koloba teke soki nga nakabwani na ye soki nga nazwani mabe na ye mpo azali boye non wana etali yo biso okopesa biso kaka kanda oyoki yango bien mpo Pamela Shekola ye pa bongi na libala
abongi na libala ata na bizaleli ne wana ata na comportement na ye wana aza na mutu akolingela ye modele bongo aza na mutu akovivre ne modele bongo aza na mutu akogere ye na modele wana yango yo ndeko soko ye na via Pamela Shekola poso yaki po Pamela Shekola atikaka vidi te atikaka poto vidi te en tout cas wana eza makambo na ye te eloba ye moko vaut mieux accéder akosede turo yo nakosede ah oui yaza bongo soka alobi akosede yango wana ya koko aboyaki Pamela asedaka na kati ya Congo atinda ye na poto Pamela ya ye moko ya koko ayebaki akosede na ye me ya koko azalaki na ye tout le temps Pamela ye moko ase libera na ya koko alinga azala libre asede te me engagé na mobali mosusu akolinga ye lokola ya koko to kolinga koleka ya koko yango yo ndeko mobali nazobendo matoi te me nazobendo mabindi ndeko mobali soko ye na vi ya Pamela Shekola zwa makambo ndenge ezali Pamela oyebi oyaza soko oyebi te na rapele yo Pamela aza mwana mwasi oyoyo tout d'abord azalaka toujours na posa bilengi eza eloko alela nzoto aza capable ata bambwa bazosala ya yoki posa ata ayoki mutu na nzela amoni te soki abeti libaku me ayoki mutu yango azolela ai Pamela abwaki Pamela aza capable obali ye ozalaka pa mosusu to voyageaka trop osalaka trop acede Pamela aza capable aza na yo oyaka na cousin na ndako bamesani abimi na ye ata kutu bamesani te soki kaka cousin na azotale mingi pantala cousin dessiné Pamela fini ye miso tango yo zosokola na douche yazozwango yango wana yo ndeko ozoya na vi ya Pamela yeba o Pamela azali landango na YouTube soki oya ngai omoni yango ebangisi yo me o nga na lobi eza kaka ndambu aza na makambo penza ebele oyo kotinda yo oya koloba na biso na YouTube me nga papa robo nalobi koya te toza na posa matière na yo te Pamela aza ya biso oui soka kosasa bino asasi soka komatela bino mpunda amati me mutu akozala kaka na raison mpa na biso eza Pamela oui Pamela abala akabwana autrement dit atala talo pete te mena ya koko alat akabalana eza neti babalana eza neti bakabwana adivorsa donc Pamela azali lokola Maxi Bondowe te ye nde abali aza na mobali na ndako Pamela azali sa mobali na ndako comme tel akokozala mpe Chéri Bondowe anga Chéri Bondowe nakodendela mibali zikida na lokolata na loketo zikita bandeko nga nabalaka te nazali nanga Pamela kombo bakobenga ngai eluvwezo ngai nabalaka te nalela nanga mibali
posa ya nzoto esalaka ngai elengi. Ngai sheri Pamela nakotendela mibali. Soko ye na vinanga kofinga nonga te. Papa Robo bazali pona kuansharge na yo Ndeko mobali, en tout cas, oyoki émission na sali, pena bendi yo mabindi. Tikala malamu, batela oye tikali et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amandaje. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amandaje. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de ça qui topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amandaje. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama. On a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.